7, 6, 5, 4, 3, 2. Bonsoir chers internautes, cela dépend de l'heure où à laquelle vous êtes en train de nous suivre. Merci pour votre fidélité, toujours de s'abonner sur notre chaîne Beaux-Arts TV, chaîne OM Sana Romemelabino, news, il y a bien, news, il y a solo. En tout cas, on sera un peu bref par rapport à l'actualité. Donc, tout le monde va trop, mais biso na kati de Beaux-Arts TV, tu veux découvrir au Azali, Malamouradia. Mais pour plus de détails, on verra un peu savoir que qui est Malamouradia. Donc, Torolinga Yemoro à se présenter et puis à passer la masolo Yemoro pour comprendre l'idéologie dans la émission. Bonsoir Malamouradia. Bonsoir maman journaliste. Malamouradia Boutoyo ko surprendre les lots pour te meka qui un peu contacter mais au coma qui un peu injoignable mais les lots dans un réel plaisir au PCB sous chance ya rokuta na une émission les lots ya ngoto sepeli ko kuta na yo dans la posato mais en plus ko développer ma solo belé na kati émission na biso yo dans balandi na biso o ba mesana rolanda biso na kati ya Beaux-Arts TV ba comprendre penza que réalité penza ma solo ozo se passer na kati émission opo ba mususu ba ça sera trop tu vas ça émission na internet ça biso mais le penza grâce par cœur votre humble présentatrice o mesana romemela bino news ya solo ye penza na rati ya plateau avec Malamouradia to remeka ko développer ma solo belé Malamouradia pour plus d'informations to linga yo moro o PC là o se présenter vraiment qui est Malamouradia. Merci beaucoup maman journaliste, na sepeli vraiment et puis selinge sengo belé, faut vraiment le komonanga. Malamouradia azali ambassadeur universel pour la paix, Malamouradia azali prince coutumier et puis Malamouradia azali moko oya sunga batu na bakaya ba difficulté belé ba ebinga o ba mona kanga toujours na ba internet o tena le kaka et puis na kata national ba ebinga donc c'est bien mon Malamouradia na sepeli boyambinga maman ndengo yambinga lelo. Merci Malamouradia nandengo reprendre l'invitation na biso mais toroye ko pesa basa on a balandi na biso nyonso ya Beaux-Arts TV bazolanda biso par rapport ya malade o e bouger monde entier penza o bandaki to yebi ke bandaki na ba Chine et koti ba Europe Belgique mais ti et côté biso na rati ya kina Malamouradia malade wala penza en tout cas biso ba congolais et comme ko inquiéter biso donc jusqu'à présent tozo comprendre te malade wana eza réellement la ya Kinshasa na biso to eza nango ka ba les on dit batu bazoloba po jusqu'à présent to mona pe batu musu ba otia ba cache et tout Malamouradia tant que chef coutumier marambo belé kaka meka no repese la masolo par rapport ya coronavirus ou bouger monde entier maman na sepeli na zana sengo na mtuno tuni et puis senge sengo et kisi vraiment que munene ya façon vraiment ya bolingoza na ngona Congo. Merci. Bolingoza na ngona pepe tout entier. Merci. Na monde africain na eloko yo maladie yo d'abord zana ba émission sous précédente na meka un peu ko faire expliquer ngo tu vas comprendre bien que coronavirus est une maladie o ya biso te peuple congolais. C'est une maladie o ki ba mindele bataki pour que le éliminer biso. Na yango eloko na koloba ke na ba peuple nyonso surtout ya Congo ba comprendre que malade wana ezali vrai et certain et si ezali vrai par rapport à ba prévention ba lobi to sokola maboko to kena na makambo ebele to ko sala menanga na réalité na za na prévention moko o na kotali sapi malade wana ko sala te puisque malade wana ezali malade ezali spirituel ezali malade ekoti na kati ya kibondoki ya bango mindele o basala ki lelo ba liminer pepe noir alors que c'est confondre malade yango zongeli bango moko alors tel que biso peuple noir peuple africain totelema na makambo yango pe tozotalisa tozali na vraie prévention et puis na vraie guérison na yango pona ko guérir malade wana mama coronavirus eza malade ezali vrai et puis ezali coexister mais ezali kaka te kosokola maboko ezali kaka te kosala ba détergent nda nyonso na tozwenga na mindele mais na prévention moko o ezali ce que rotuna nga na mutuna mususu to na kotalisa bato na kotalisa réalité ya yango
moi muke na kokolo banda yango na mama journaliste Malara Diabou yo le rôle aux penza donc aux Malara Diabou bon pourquoi là nous combo wana Malara Diabou poto ebi mingi ba mala baza bato ba West Africain ba Sénégal ba Mali mais biso to za na kati ya Congo combo wana nanu pourquoi na nous combo ya Malara Diabou ya solo na sepel na mutuna na yo mala azali mutu azosunga bato et il y a des difficultés à battre ya makambo ebele na kopesa mo exemple moko amuke okokoza na maladi moko ezali incurable mais pour ça ne besoin na mala na guérir ndeti lelo tozali na coronavirus bato ebele bazoko comprendre te maladi wana eza nini et puis comme il faut kanga nini te kotango tenga za na ba bloc wana te na chete na soka pe maboko te eza yango te yango mona tel sina peuple noir peuple congolais peuple africain pour comprendre que pouvoir a beaucoup ko ezali et puis pour comprendre les réalités à pouvoir ezali bo zinkanka ko ignorer pouvoir te botika makama mindele ba ila biso ba français o bazotie la bino wana to ebi pe yango mais yango te yango loko lelo na koloba ezali nini Malara Diabou azali mutu agerisaka bato oyo azokosunga bato na difficulté même baka incurable o na sali na bato bayebi pona maladie oyo ya coronavirus eloko na koloba na muke en passant ezali nini na bato nyonso oyo ke gosenga bazala préventif bazala na kata prévention ya maladie oyo koluka ngai na 243 81 30 90 60 ezana bodisa bato ebele bayeba bodisa susu te moni bino bovandi wana Diabou bato ebele bayeba ngo te po bokoko même mais ezana ignorance non ezakisite chloroquine batangi non balonga na makamba chloroquine balonga na chloroquine wana oyo lobi eza balonga na chloroquine ngai nazana ngo ngai nazali na bodisa ngai nazali na bodisa ngai nazali na lemba ngai nazali na mungu basenzi boluka ngai na plus 243 81 30 90 60 bako sabino te malade wana eza biso te malade wana ezali bokilitise basangandaki basali makambo na bango mpona koexterminer peuple noir alors pe bakoko na biso pe oyo biso tolandaka oyo biso tosambelaka mpe tovandi na bango batalisaki biso yango ezali na réalité soki boluki nga prévention nango ezali sûr et certain et puis guérison nango ezali sûr et certain eza malade ya maindo te preuve ane ozomona mwana moke ezozwa ete mpona nini peuple noir péri par manque de connaissance bobenga plus 243 0 0 0 90 60 natalisa bino prévention natalisa bino mpe makambo nyonso bodisa soki boyebaka yango te bokoyeba yango mpe bokocomprendre des valeurs ya bokoko na bino. Oui, merci beaucoup. On évolue toujours dans cette émission avec votre humble présentatrice Grace Parker. Donc Grace Parker, la fille du pouvoir. Donc mon boss, on l'appelle l'homme du pouvoir. Donc rappelez nous hérité qu'à pouvoir wana ya on a kota na on a raté avoir émission oh Malara Diabou na ligne na évoquer sujet morobo par rapport à rencontre oh et outi ko salama ya ba chef coutumier oh azape molobeli na bino moko na kati ya parlement par rapport à sujet wana est-ce que ozana maloba moko koki ko bakisa kati na représentant na bino o alobela rabino. Oui, ya solo ezali vraiment mutuya et puis ezali question moko na sepel na yango. Merci. Eloko ngana koloba ezali nini? Omoni chef na biso tozana ba chef ebele. Oui. Et puis mutu na mutu azali na kata tribune ye, mutu na mutu azali na kata colonie na ye, et puis mutu azali na kata pouvoir. Eloko lelo ezali sengo na fumu difima CG. Oyo ki a telemaki pe asangisaki tout le chef pe a telemaki ya koloba na kata parlement mais jusque là bazo kondima ete bazo ndimba ba chef mususu yango moniki lelo biso ba oyo tozo talisa pouvoir tozo talisa bokoko oyo sengeleza liboso makamalo baki c'est vrai c'est bon soki balandi yango teki banengije bokoko te bokoko ko sala mais soki lelo bazo kolandaka mindele ya kolandela kena makambo na bango eza toujours bozoba soki atelemaki koloba oui naza pourrier mais c'est comme si ba minimiser rabino ba mola rabino bino bato ba gris bato non c'est ça chef de l'état lelo malade yango eye to pesi formule ba pasteur ba vandi wapi
bato ba nini bavandi wapi église eza fermée oui je crois bavandi wapi mais pona nini pona kolakisa ke pouvoir coutumier na kati yote mama pouvoir coutumier eza eloko eza mutuya pouvoir coutumier eza makambo oyo ke etekalaki mpe ezali message na kati na biso tozalaka na révélation batalisaka biso mpe makambo yango epe na koprofite na kati occasion oyo ya émission na yo kofaire expliquer na président de la république kazwa bachef totala puisque malade aussi de comprendre yango puisque eza malade na biso te et puis congolais akokozala te ke congolais mesana no taux du jour yo si congolais bando kanga na journée abimate asala boité non yango te mais eloko muke peut to na formule peut to l'accepter no formule na bodisa to l'accepter no formule ya Congo bololo to l'accepter no formule o isengeli ya mungu basenzi ya kosala mais boluka biso mais balobi que ba na Europe eza ba pays moko plus évolué que biso bango kutu maladie frappé bango et bongo biso na Congo na biso na no etonda no la salité belé makambo belé conjoncture mabe c'est que sore koti a c'est que biso oui maman eza nini d'abord bango ezali maladie ya bango ezali maladie ya bango nde yango moment oyo ya nzambe oyo ke bakoko na biso basambelaki nde ezobeta bango soki na kati ya Congo na biso o biso tovandi ezali pouvoir ya makambo biso tozana yango soki bango ebeti bango bongo biso ekobeta biso te maladio ekozalaka na tane kokende soki kaka basosie biso na bokoko toyebi na révélation bakoko bazotalisa biso eza eloko mo te na kati ya maladio tomona te ke bango bazana ba pareil bango baza soki nini non bongo ba kufa bango bata ba pareil bango bata makamna so bazo kufa ndeni ne koyeba ke pouvoir ya bokoko eza eloko ko négliger te et puis biso soki tozotele malelo koloba puisque formule ya maladie yo eza lelo te to anosaka ngo soki bozongi na sima ya makambo ebele nga na lobaki na bato nyonso bazalaka na nga na lobaka makambo yo lelo ekomi na 2020 ezalaki makambo tolobaki eza malade na biso te kaka gouvernement est impliqué ba chef coutumier gouvernement est impliqué bato bazana kata spiritualité gouvernement est impliqué bato bazana kata exorcisme ya pouvoir oyo makambo to ekozala te bodisa bato bayebi yango te lemba tozalaki nango na babota bomona lemba lembisa papa melelo izaka susu te batelemisa kaka pouvoir bokoko batelemisa biso ba oyo ba malara jab na plus 243 81 0000 92 60 toza mieux placé ya koyeba nini pe bandi ma pouvoir coutumier etelemela makambo oyo malade okozala te tozaki na Ebola to voyageaki to kendaki tina Beni ete biso lo tozaki Ebola ngo siko tokangaki yango ndeni bongo lelo pourquoi bakokende na makambo oyo ke ya kotalisa mendele non chef de l'État a eu un message na biso a comment na point à comprendre makambo nyonso et puis le camarade o ya coronavirus eza bisoté et puis tout ça bien placé ya ko guérir maintenant pour la prévention to pesi bango bodisa na munga basenzi na lemba babenga na plus 243 81 0009060 na orienté bango maladie wana. Merci beaucoup Malara Diabou. Chers internautes, comprenez bien qu'on évolue toujours dans notre émission, mais Malara Diabou te soulever point moro boeza vraiment élémentaire dans cette émission na biso ya lelo autant que moi la Congo to mona que outé ko organiser conférence moro boye au salamaki par rapport ya fondation na yo Malara Diabou conférence wana ezalaki dû par rapport à quoi? Conférence nezala qui dit par rapport à moi si tout à l'heure qui que mokili so ba comprendre que moi si azali elembo moi si azali sini moi si azali elembo na biso mibali moi si azali na valeur et puis tout à l'heure qui koloba que moi si ezali ninditete moi si ezali lambate moi si ezali nzotote mais moi si ezali mayele oyo ya moto azali na yango kotalisa ke ezaka basi yo bazana Congo te même basi yo bazana fin fond baza utile koyebisa pe ko lancer bango message ke biso na kata fondation Malara Diabou to bosane bango te même si gouvernement même si bato no se bazo sala ba kosunga batu
bazo reconnaître bango te bazo koma na fait fonte ngai na kata fondation na ngai azali me placé yango pra vande bongo ki kita wala baso balataka bilamba lokola bino olati te bango balataka rafia mais bazala ki négligé lelo violence sexuelle violence sexuelle ezokoleka mpona nini babasi makambo ebele bande koleka mpona basi nde yango totelemelaki kotalisa ke mwasi ezali nzoto te mwasi ezali bilamba te mwasi ezali mayele oyo azali na yango epuis biso bato tozali wana tozali mieux placé ya koede mwasi wana ya kooriente ye epuis ke bakonzi batalaka ata kaka basi oyo bazaka na kati ya cité non tona basi baza na village tona basi baza na basite mosusu kaka na kati ya RDC baza DDC bakomprendaka bango te surtout na kaluka wana eza na basi mosusu baza na difficulté adangili puta kolata toke na buma basi bazali oyo ke bazangi te eloko yango moni tolingaki kosangisa bango kotalisa bango ke na mwana bino de la femme oyo ke eza mwa ededie na bino bakonzi bato nyonso epuis opinion publique epuis internationale bacomprendre ke mwasi nyonso aza utile na société epuis mwasi nyonso azali na message oyo epesameli ye akoyeba ndenge nini akopanza message wana epuis totala te basi ya ville to na basi ya mboka non tosangisa bango nyonso baza na kati ya difficulté epuis tosunga bango nde ezalaki message ya fondation. Merci beaucoup Malara Diabou na ndenge opeseli mpenza par rapport ya fondation na yo par rapport ya conférence esalamaki mais Malara Diabou donc moi mystique moko eza robatama mais tolingi to dévoiler en émission quelles sont les relations vraiment entretenara na bandeko na yo ba collègue dans mosusu pe o bazali ba chef coutumier na kati ya Congo central ezali kaka makambo ya Congo central te po yo ozokoloba kaka Congo central mais nga naza na Congo central te naza na ba chef nyonso ya toute tendance confondue tous les chefs il y a 26 provinces nyonso naza na bango malamu Afrique mobimba naza na bango malamu ezaka kate ke Congo central non naza na ba chef tous les chefs oya kolandanga oyo pa yebinga oya komonanga na oya yebinga te bako comprendre ezali kaka te ke ba chef ya Congo central non naza na ba relation malamu souci na ngai makasi ezalaka nini ezali ke ba chef to zala eloko moko toyeba nini esengi entre bino pe moi bo mécanique ezali moi ba biloko moko bo ezalaka entre bino ba guerre d'esprit moko bo partout même na gouvernement même chef de la République aza tenté atati ministre na moko pesa na kata makambo na biso pesa kaka te eza makambo le kaka mais siko mutu ezali nini bolingo ya ba chef et puis détermination ya ba chef et puis nini esengeli ba chef ba pesa par rapport au gouvernement lelo na sepeli na chef fundifima eloko wana vraiment nazoloba batebela baloba oh non nazopesa vraiment eloko wana na chef fundifima pour consensus ba chef kotala likambo ya coronavirus et puis kotala na pouvoir ya bokoko azangisi bato nyonso ngapi nazalaki moko parmi ya bato te pesi formule ya kotala sana makamba coronavirus tolinga na biso nyonso congolais et puis peuple congolais nyonso toyeba ke coronavirus eza maladi na biso te. Merci beaucoup Malara Diabou. Juste question à sous Katolingi to yeba pourquoi benga rayo prince et puis ambassadeur. Oui, ceux qui naza ambassadeur universel pour la paix, ils le côté qui na jui nandako na yeka na jui non. Ils le loko par rapport à l'action na sala et puis batala ki na kati ya fondation wana ya FPI batali ki ya solo mwana oya leka ki na makambe ebele nde bapesa ki ngai titre wana ambassadeur universel pour la paix parce que nazali na soif de servir mes ordres na servira non plus de coutumier seulement non plus ba prince to ba princesse non plus batoka bazana kata entourage nanga mais na servira toute tendance confondue na kati ya République démocratique du Congo partout na zawana na sungaka na salisaka bango nde yango eloko kesalaki ke lelo ngana zaleta ka ambassadeur universel pour la paix et puis na deuxième point ko loba ezali nini nazali musangisi molobeli pe nazali mozalisi na baebaso oyo kosengela ko consultenga na plus 243
81 0 0 0 0 30 90 60 pour que tous Malara Diabou avis na yo pe à travers ya cash ya FCC pour te chuter déjà na émission na biso ya lilo. Oui, ngai na kati ya avis ya cash ya FCC to cash naza vraiment mieux placé te na kata makambo wana tant que prince coutumier ngai loko na ngai mutu ya izali nini ba enmaso basalaki bako basangana bazale loko moko congolais congolaise to telema to zale loko moko pour que to yeba ndenge nini to ko kotelemisa Congo na biso ezala avenir ya lobby na bana oyo bazali na biso et puis na lobby etambola likolo na biso et puis bae bazali libanda botika makambo ya kobunda to kusala nini oke combattant combattante combattant combattante na ndeko na yo moko obo mandeko na yo moko solution nango ezali nini yango te solution to sangana to zala eloko moko to lobaki ke to zala na président mususu ye azali soki ezana makambo mususu ke bino bozomona kizotambola malamu te biso nga nazali na fondation nazali na personnalité juridique nazali na makambo tout et puis nazali na pouvoir ya bokoko oyo bapesi nga nazali nango toyokana to zala eloko moko makambo wana so ezali. Merci beaucoup Malara Diabou to CP l'invitation na ndenge permetaki biso que to surprendre yo na kati ya lieu oyo et puis na kati ya plateau na biso na CP liko yamba yo mon mot de la fin message à relancer na batu nyonso o balandi biso o bazalaka toujours branché à rotala biso na kati ya Beaux-Arts TV et puis ba salutation ba o pe balandaka yo po to yambi yo lelo na kati ya plateau na biso. Oui, vraiment, ça vraiment et comme message, ils allaient à Kimia, était ambassadeur anniversaire pour la paix, ils à Kimia, Congolais, Congolais, Africains, tous sangana, tous allés lokomoko. Et le Kwaliboso, tout combattre le coronavirus. Vous comprenez que formule, on a pesé bino pour na boko, que les formules, il y a solo, il y a Bajete, il y a Bodisa. Il y a Mungwa Basenzi et puis na lemba lemba ezali makambo ezali solo boko sitenga na plus 243 81 30 90 60 et puis eloko na koloba susu ya makasi ya mutu ya koloka que baebaso bazoko encadrer fondation surtout na kopesa vraiment message au particulier na basko mabiala ezana batebele bayebaki akufaki et puis batebele bayebaki na makambele kaki mais akoma na temps ya komikota mobima na ye na kibomoto na ye na boyebi na ye na bozulu na ye et puis na kibomoko na ye ya descendance ya pouvoir kota mayele koyeba ndenge ni tokozala bye bye no subazana poto ba salutation na eux. Salutation na pesa bena na poto bazé beni na ko tanga te so na tangi moko mususu akoloba ki na tanga kite. Si oui ben bango nyonso na Londres, France, Amérique, Belgique, Suisse, Londres, Canada, ba nyonso Afrique mobimba na pesi bino mbote. C'est bien moi Malara Diabou plus 243 81 0 0 0 92 60. Consultez-moi pour d'autres questions, pour d'autres suggestions et puis pour d'autres critications que vous voulez justement faire pour Malara Diabou. Je suis là présent pour vous. Merci beaucoup. Merci beaucoup, chers internautes, en tout cas pour la disponibilité Nabino au Bopé Sarabiso. Donc, remarque Nabino et puis critique Nabiso ya Bino et puis ya te salara que Epé Sabiso force na musala au Boto Salara. Donc, c'était là bel et bien votre humble servante présentatrice, Grace Parker, la fille du pouvoir. Donc, journaliste au Bazo P, c'est la émission au Eza vrai. Donc, c'était bel et bien là Malara Diabou. Tout muso ba kosara bino kingandi te. En tout cas, suivez cette émission pour découvrir penza Malara Diabou nenga développer à PC na masolo na radio émission na biso ya émission Zelengi. Abonnez-vous pour plus de détails. Contactez-moi. Numéro nanga est affiché na bas de l'écran. C'est bel et bien Grace Parker. Quant à moi, je salue ma famille, mon père du côté du Congo Brazzaville, Gabriel Sita, ainsi que les bonnes guérisseurs, ma maman, sans oublier Vasco ma bien là au Azala qui présent Katina Biso la PCMBOT en passant, sans oublier Batinho sur Balandara Biso. En tout cas, une émission au Soro Lindo Yeba la Penza. Tinda SMS benga toyoka son penza au komelingo royoka que Grace Parker à boire à te boire à n'importe qui. En tout cas, quant à moi, je vous dis déjà au revoir, bye.